Tony Coco Ozangi sake loko moko bana mai ti basuko ako yemba te na plateau non émission po osale la ki bango oluwa ki appareil autotimité you can yes autotimié zate sa kabila Yoka siko nganinge na zo yemba Baini nanga baluka kanini Twin twin Ngamoko na yemi ngamoko na beti na kita Yoka siko ya wangila Ozo luko kende wapi simoka goboma yo I love you Say bye I need you Baby It's good for you Ngai suki na salaki patrou ya ba wangila mais na pesi Goliath na munoko soupe suspension. Ah! Soit na longoli bango na orchestre. Tony Coco. Tony Coco. Tony Coco, banaka la wano zalaka wapi? Tony Coco banaka la wano zalaka wapi musala kitoko boye. Nebi saka yo na lobby, munoko soupe c'est un porte-parole. Ah! Munoko soupe c'est un porte-parole. Aza chanteur ité. Tony Coco ayami ba wangila ayami pe bana latini wata. Ah! Tony Coco ayami ba wangila ayami bana latini wata. Mm. Na moni munoko supu na oyo misisye moko ya munene boye na podium na yebaga importance neta zaka mutalo keto na kombo ya Goliath. Eloko wana? Ah! Aza munene boye lokola Goliath. Mm. Misisye wana. Na smoke Oye bi ke mwana wana smoke aza mais c'est le chanteur. Oye la team. Oye la team wata. Kitoko boye baswe wapie. Mama ye. Ah smoke. Félicitation. Obo mi ba wangila. Na moni ti na ba commentaire ba tu ba zo loba. So ki pena patro ba wangila. Aza pena un vrai papa. Allons la bana wana misala. Ah! Allons la bana wana misala. Ah! Basali suni ya ba wangila nyoso. Smoke ye moko na kitar. Azo sala chansime ya ba chanso. Ayemba ma sengu mabe. Yo ah nzame na ngai. Wangila banzemu eza ya bie. Me akokyo yemba banzemu na bangote. Ah! Banzemu na bango moko kweko yemba ngote. Na ebi sagabino. Bolo baka na musikat. Loba na pembeni te. Alobani na pemeni. Yebi sa smoke. Mesele munongo supu. Ah! Mesele munongo supu. Falo yebi sa smoke. Awa neto vanya wa bater. Yo yemba. Nga pena yemba. Yo yemba nga na yemba. Te Tony Coco. Emisyo fako maga ya fara fara. Ebo mo shiko suni to obito ke nepa. Jesile niyansi. Nzamba lo yembo. Oya ba nagu ankadre ba misisye. Tozwi shikito. Mwana otu ankadre na aja 10 ans. Totien naba wangila mekozala somo c'est-à-dire mboke yindi e komi siko likambwa fara fara na sepeni na smoke loko mongwa lobaki apesi mbote na edinwe moto na ngenge c'est-à-dire acte obino boposa ki na plateau ya Tony Coco boza sous forme to bengango Boke ndeko travaye to boke ndeko luka Edinwe moto na ngenge Bobu nda bituma na bina ba metre ah! Ko noko na nga yebi sanga boye La nabien Batu bele bakani saka ba guerre musicali Fwe koma na makofi E koma na minduki E koma na ba macheti E koma na bituma ya nzoto To yebi miziki Tony Coco felicitation Ache bino mibale To ya ki ko sala ki porte parole ite. Ne ye ko confirme ete. Ko banana wata. Numéro 1 ya la team wata. Naba. Naba misisye na ye naba smoke. Baza penza bato ba fay na lisanga ya ba chanteur. Ah! Oluwe ki apare yo to team ite. Nazo senga na papi mboma. Nazo senga na Tony Coco. Oya mandefo pembe wana nani. Isaac Mai. Isaac Mai.
Nazo singa pe na yo poye po zane misyo de kaka na TVS 1. So nyibo ni nyibo ya mbaba wangila sala sacrifice ni mamba ngona ye kufa. Kende ko sala location, kende ko loue appareil auto team. Tiana place. Na ite una lela ki na television. Na ebi si ba Congolais. Ba wangila bazo lukanga na minduki. Ba wangila bazo lukanga na macheti. Bolobaki nazo sala ba vanti. Sigo yo Alexi wechi. Ozo lela na ba television. Ke bazo luka ba bo mayo. Sege yo pozo sala ba vanti. Sege yo pozo sala ba blacky. Jantini ngobila. Azo beta dam. Azo beta dam. Gouverneur. Pardon papa. Mon gouverneur Jantini ngobila. Moi je suis dame colloque. Nazo luka yo papa. Obeta nanga dam. Moi je suis dame colloque, je joue j'enseigne. Nazo bête dame pe nazo lak sayo dame. Papa pardon. Bengi sanga nanda kuna yo. Pardon gouverneur Jantini Ngobila. Na tienzo to nanga je. Soko gagne nga na dame. Basuri no bête nga masasi. Soko gagne nga na dame. Basuri no bête nga masasi. Priske makemo. Na tien moi si nanga na bana nje. Soki Jantini Ngobila a gagne nga na dame. Na pesie moi si nanga na bana. Soki Jantini Ngobila. Pour Moutaro Zala l'arbitre, vice-gouverneur, Jekoko Moulumba. Je viens Jekoko Moulumba. N'a tient moi si n'a n'a pas n'a pour la Jantini Ngobila. Papa, geste. Salut la famille, bonne année, bonne année à tout le monde. Bateau Banina Rapena Love, quoi. Bateau Love et Tosa, bateau Love et Okanilaka. Rendez-vous Mouya le 17. France Moumba, rendez-vous à Ramouro le 17 février. Alliés Saint. Comme vous le savez bien, dans la salle de 4 filles, quoi. Tu as reçu Sucré, Villa, Dieu Saint, à 1 rue René Mailleur. Avec ce boudino soleil, wow. Kokokoboma soleil, tikela ya noirite. Kokokoboma le roi, tikela ye de Wotana. Donc, venez nombreux à partir de 21h, le 17 février. Robinagada sa bombe, quoi donc. Faites des hommes, mon corps, y'a ramoué. Ou l'ingaraïa, à l'ingaraïa. Salé la égaz à la jour, là. Boye béné. Toutes générations confondues, rendez-vous n'est pas manqué, tout est tous ces pays-là. Le 17 février, ma bille dans la danse du moment, bombé. Allez bombé. Petit caboya pour un kilo à Paris, charge. Le ticket là, mon âge. Donc. C'est un volonté qui tourne. Nous savons que papa nous a dit que nous avons dit que nous avons dit débat au Nil, boss. Écurie sans problème. Papa Miel, Jumobunga. J'en suis un peu là. Je reste un désir. C'est tout nouveau. Salon de coiffure et grande boutique de vente de produits de beauté. City Air Beauty. Spécialisé dans la vente de perruques, tissage et closure de grande qualité aux prix imbattables. Un salon de coiffure pour hommes et femmes. Au numéro 4 de la Grande Rue, 91-260, Juvisy-sur-Orge. À la sortie de la gare de Juvisy, prendre la sortie mairie ou marché. En face de la Banque Populaire, prendre la gauche et longer le chemin de fer jusqu'au niveau du pont. Votre salon de coiffure, City Air Beauty, est situé à droite, donc à 6 minutes de la gare. Pour la beauté de votre chevelure et pour soigner votre look, une seule adresse. City Air Beauty à Juvisy, c'est bien là et nulle part ailleurs. Avec facilité de paiement en 4 fois, du jamais vu. Ouverture du lundi à vendredi, de 10h à 19h30. Les samedis, de 10h à 20h30. Votre réservation au 01 72 49 47 59 ou bien au 06 60 97 08 18. City Air Beauty.
à Juvisy. C'est votre nouveau salon de coiffure au top et bon gaga. Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D, Oeza 13, Neo Tam Tam Nde, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Jack Pemba, Belade, Inoel Ngoya, Carissa, Eloti, Carissa, Uti Aloa, Nathalie Bumba. Aïe! Bana poto, bana à Paris, bana à Mokil Mobimba, restaurant chez Djonga, hey yeah! Restaurant chez Djonga, nouvelle formule, oyeye li sousou na makambu ya sika, c'est-à-dire que, awa, ba fandisa akei na niveau ya deux fois T, surtout que, bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti, bazali na plus de 80 places assises, mais, kote ya bilubu, enga ye, awa ba fandisa spécialité ya bilubu nyonso, eza l'Africain, to européen, kasi, pona ba Congolais, fanda na onye po awa, okoli ya po kukata mousapi. Yom ton gosa sa fête ya anniversaire, baptême, mariage, conférence, toreño mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolo tu, joli kitoko na service ya kalite. Po na bilubu elamba maka awa, yo moto lingo sala emporte. Ndengo sali commande, kaka sikoyo sikoyo, balambe liyo, mbalamoko mbalamoko, pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga, ezo fongoma tous les jours, du lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir ya 8h ngingo, oza mubimba. Oyo, adresse nango, Zouami na 4ème rue. François Villon, 94 230 Cachan. Pour un abattoir, Oyo, on y bosse là. Commande. Ton réservation, on va y benga na numéro ya téléphone Oyo. Malolo. Oui, frère. Babi Tchongla. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. Le Tatakin, c'est Joe Masquer. Chez Djonga. Restaurant chez Djonga. Yangonde fandisi bilubu tu. Awa nakati ya Paris pena mokil mobimba. Eo kan. Mesdames et messieurs, Mathieu Bonche face à Alité Akanda Goldberg de YouTube. Un contre tous. Avec lui on va parler tous sauf rien. Donc on va parler par rapport à l'actualité musicale congolaise. Merci beaucoup à tout le monde. Merci beaucoup à Tracy Mbeleng, à Pro Elengia Congo Télévision. Excusez-moi, et pourquoi pas à Yu Kabuiku depuis Paris. Y'a bienvenue Vangasele de Gaulle Mata, La Joie, Amado Pichuna, et sans oublier Trezon Poutou Yagaga. Toza toujours et le Monayo. Bonheur Louye! Et sans oublier Pablo Kini, les jeunes déclarants, l'été à Kandaye, en colère! N'a évité l'été à Erosilika, pourquoi? Toroso la Nyoso, sauf rien. Et n'a pauvreté n'a pas sa moté, n'a remorque, si Yannick Kinia. Sans oublier Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, Mohamed Moleka, Yachariti Moleka, Rotel Abisso, PDG Oniva, et sans oublier Pati Boga, Mwananjila Solo. Dite à Kanda Mbote Nayo. Mbote, Mathieu Bonche, et c'est un makasi ya beaucoup tani. Et merci na Baiba Sepilakakoyamba Biso, Ndenge,
motema wana ya munene babota mana yango awa epaye zwa mibiso na village silo pe kulutu na nga Alain silo pe famille silo mobimba yo yebi bango makasi ko lekangai tata na nga ya likolo apambola bino nyonso bisika bizwa mibino na lobaka tout moment tangu to yaka tozo kuta na tozo loba bo na miso abatu biso batu to bandi mo kilo yote biso pe bato ko sukisa yango te na ba domaine nyonso surtout les plans eza na ba oba yaka ba sali ngonga na bango ba kei pe ba misusu ba ye mo kileza na système ya rotation ba susu ba ko botama ba susu ba ko kufa eza loza mo sali ya nzambe obimisaka moto na munoko na yo tongo moko oko kende potiki mokili bakulutu bayembi na banzembo bayembela liwa ba oba kenda tozela tena ba appel ya ba telephone tozela tena ba message ya ba lettre tomona ta message moko yati c'est-à-dire bakulutu bazolo baboye bisika to wuti toyebi me bisika tozo kende toyebi yangote makriton shibiri kitona zolo baboye lobi bakoma ka yango lelote kambwa lobi lelo peza makambwa lelo ngai et atomoni muntu ana to bebana soki azana maloba kitoko tena ba reference ya biatika na mokili to ko reconnaître na ba reference na ye ces derniers tanga na bir kitone bela kali susute pona zongi saka ye na nzela me banzembo ya yemba maloba na ye ekokipe kozala moko ya bali sese na kati ya ba matia na ngai matie bonche lobi bakoma ka yango lelote komi peso na mipesa ekundaki yanke nanga esilisa bo bebe nanga na bo mwana na ngai elingi koloba nini nyonso oyo ekoleka pendant la journée tito kende kolala na servo na biso ekolongwa difficilement me ya lobi na ndenge kotanela na ndenge kobandela ngana mweto yeba ezate tika tete na ngai ya likolo apambola bino bato ebele batunaka nga ah dadi maloba kitoko boye oui barasi ya boye bazala mingi te toza mingi te na mboka oyo ya liboso eza edina bala ya liboso eza fumuki mbangu ya mibale eza edina bala ya misato eza ngai Mathieu Boche, je suis très intelligent. Bozo mouna nande ti mouta maladi ya moutou. Mena segon na koko temi sa Congo. Nazo singa tete mo konzi ya mboka. Parmi ba conseye na yo. Nga is ko tchanga salerite. Naza la pe conseye na yo. Eloko. Nazo singa na père de la nation. Ba konzi ya mboka. Naza la kapata conseye na bino me ya salerite. Ya jipite, ya mitukate, ya mapangute. Na moma ya sagesse na intelligence. Pona biloko ezo senga to bakisa. To bakise la bango. Pona lokumu ya mboka. Na pesi ba kongole nyonso ya partout. Na ebiete kongola za muta ba recherche. Ya koluka vi. Kongola za muta ba recherche ya koluka vi. Ngana za mobundeli ya nation sur tous les plans. Yango batu bakamo ka balobi me mutu azo tie des autres bako tie na boloko te ba konzisi ki bazo tianga na boloko te ba comprendre importance na ngai na politique na zali na musique na zali na théâtre na zali na église na zawana biso toza omoni mukano monaka ya abakuku mukande ya abakuku nga mutu na komango bible zolo bana abakuku Oumela na poste na yo c'est-à-dire na République ya Congo ata bo pesinga poste ya gouvernorat na boyinga kaka bilobela ata bo pesinga poste ya premier ministre na boyinga musala na ngeza bilobela posuki na lobite batu bakoyeba mabe nini oyo ezoleka na mboka te oza na problème bazoni nga baboto la bino lupangu bilobela na ngai ekoko zongi sape lupangu na bino eloko wana Bosa na ba problème na ba famille ya libale ya makambo ebele bilobela na ngai ekokipe ko panza libala tope ko kozongisa libala muto na za patrimoine c'est-à-dire
nyonso ezoleka na république na ngai fona défendre ngo po lobby na kozalate lisolo na ngai etika la munene pe etika la mulayi tata apambola yo ngamuko na bengi yo yo muto bengi ngai te Nazana biloko na ngani. OK directement parce que mission le leza mkuse. OK. Tokeyi. Na pousi page publicitaire moi liboso. Tokozwa bango na sima. Ayuli Shibanze. Tokozwa bango. Ba Paul Muntu. Tokozwa bango na suka. OK. Tokeyi directement tokeyi. Batu ba bengi ngai. Ba video e panzani. Na ba page Facebook. Na ba YouTube. Naba TikTok d'abord félicitations naba journaliste ya République ya Congo Mobimba d'abord félicitations naba journaliste na biso ya Congo précisément oyo bayambaka ba musicien Mathieu Bonché oyo émission na opese la plus plus Nzamba ibisaka nga lobi travailler na Mathieu Bonché Bogo mata makasi. Le loza recherche, ngape naza recherche. Maloba nzambe koki sami. Pourquoi tango kenaki angola na ebisi oko landa? Basupu, yangola te o yalo raso koko azo pesa yo. Zonga na mboka. Yalo raso koko soka zi yoko ya munene. Me munene koko bomelo karriere. Na ebisa kyo zonga na mboka to travaye. Omoni ba resultant. Bandeko Boko sanabino bangoto bobo nabino Boko saba yongololo Boko saba fujibu Boko saba swampanti Boko saba yongololo Ngai bako saka ngai te Na yebi Republiki ya Congo Kobana na Lumumba Na Kasavubu Na Kabila Leper Na papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba Na yebi Congo Peut-être que vous avez un âge de la vie. En 1954, et là, quoi? En 1954, papa, na tengi ista ozomuna ista mouchetu. Le lo mouchetu ezate. Le lo mouana zotanga mouchetu. Bisotang zotanga mouchetu. Ozomuna nga lokola soda. Ba université, le lo bakoga gotombo gate. Ba koma na bango ba mwese kufa komu ka itikala chien méchant. Na tengwa kala universitaire osaka na yete akobima na nzela Mathieu Bonché na komisa Kinshasa Solanien na komisa Kinshasa Solanien ba matisi Minerva likuna na ista mushetu na kena na kangami tukawe ya vidage yo sopaka nyo ke na kobenda nye na sopango Kinshasa mobima ngai ozomona tuna general oleko eloko wana Tuna général Nzambe, tuna mon général Kasongo. Malgré poste munene na moi retard mais à l'époque ayebaki ngai. Nasobo sana komo général moko Elvis, te Elvis pe mutina ngai. Mon général Elvis na pesio bambote. Tata pambola bino. Batu batinde linga ba lien. Batu batinde linga ba mission. Na bandi kota la ba mission. D'abord, on a félicité ma musicien latine Wata. Moi, na mobalo ya nzoto mike Wata, goga ni moto na tembe. Asa, mais c'est le chanteur. Aebi ko formé. Asa, pena, mais c'est le chanteur. Yango ko remarqué. Fere, enani, yango ko remarqué. Wata, suka kina ba musicien poto, ba ki magate. Po ba yebi. Mutunini oyo amemi bango poto. Na na yeko réfléchi. Te goga na za mobali. Wata za mta usaga na yete. Dimashi na vandi. Batinde linga balie. Namoni. Journalisto babenga ganani. Tony Koko. Tony Koko. Tony Koko. Bandaka la wano zalaka wapi. Tony Koko bandaka la wano zalaka wapi. Musala kitoko boye. Omoni lelo tangu naeka na ba televi nzambe na ngai likambo na loba kilobi monoko na nganganga mokolo tonga abotoli tonga okotonga na nini
munoko na nganga nebi saka yo na lobby munoko soupe c'est un porte-parole munoko soupe c'est un porte-parole aza chanterité Tony Coco ayami ba wangila ayami pe bana latini wata Tony Coco ayami ba wangila ayami bana latini wata na moni munoko soupe Na oyo misisye moko ya munene boye na podium na yebaga importance neta zaka mutaloketo na kombo ya Goliath. Eloko wana? Aza munene boye lokola Goliath. Misisye wana. Na smoke. Oyebi ke mwana wana smoke aza mais c'est le chanteur. Oya la team. Oya la team wata. Ngai suki na zalaki patro ya ba wangila me na pesi Goliath na munoko soupe suspension soit na longoli bango na orchestre na sepeli na smoke loko moko alobaki a pesi mbote na edingwe moto na ngenge c'est à dire atio bino boposa ki na plateau ya Tony Coco boza sous forme to bengango Bokende ko travailler to bokende ko luka edingwe moto na ngenge bobu na bituma na bina ba maître ko noko na nga yebi sanga boye la na bien batu bele bakanisa ka ba guerre musicale fwe koma na makofi e koma na minduki e koma na ba macheti e koma na bituma ya nzoto noko na nga yebi sanga babi un véritable mukolo abunda kape aswana kana maloba soko moni mbuto mutu tope mukolo alongwe asili sima kamu ya koloba na munokote akeko sima mutu tona nzoto seka songi mwana muke bumwane baniko sala ye Mathieu Bonché toyebi miziki Tony Coco félicitations achebino mibale Toya ki ko sala ki porte parole te. Ne ko confirmer ete ko banana wata numéro 1 ya la team wata naba musicien na ye naba smoke baza penza bato ba fa na lisanga ya ba chanteur. Eloko wana. Ba yebi penza ko yemba. Ne ko vona ne ko refreshing alobia Tony Coco. Ozangi sake loko moko. Bana maiti baso kwa ko yemba te na plateau non émission po osale la ki bango oluaki appareil autotimité oluaki appareil autotimité nazo senga na papi mboma nazo senga na Tony Coco oya mandefu pembe wana nani Isaac Mai nazo senga pe na yo po yepo zane émission de kana TVS1 songi bo ningi bo yamba ba wangila sala sacrifice ni mambongo na ye kufa Kende ko sala location kende ko louer appareil autotim tiens na plateau Muninga bana yaki ne mission lobby ngai na yaki ko yemba Bisu na ba plateau to na posa boye ko lobate tala ezala ki suko zo tala ba fumu pa kester na plateau Mozu kana sangne sengote sola lobby ka muke Mobali ali kombe mabe Mobali ali kombe mabe o Soki pe pasi na butu C'est-à-dire mutu fwa yemba la bana latini wata Yango na sepeli Ke Tony Coco Emisyon fwa koma ya fara Ebo mou shiko sini to obito ke ne pa Jesse de Nyans Nzamba lo yembo Oya bana kwa encadre ba musicien Tozwi shikito Moi na auto encadré na âge 10 ans. To tiena ba wangila, mais goza la somo. C'est-à-dire mboke yindi et comme siko likambwa fara. Pose na bino. Boba na ko ebi sa smoke. Boloba kana musika, loba na pembeni te. Aloba ni na pembeni, yebi sa smoke. Mais c'est le munongo soupu. Mais c'est le munongo soupu. Fala ebi sa smoke. Awa neto vanya wa bater Yo yemba ngapena yemba Yo yemba ngana yemba Ozo mona C'est à dire Ngae loko nyoso ya ngai Na tike la gango tante Na utiko mona Gouverneur de la ville Jantini Ngobila Azo beta dam
Azobeta dame, gouverneur, pardon papa, mon gouverneur Gentilin Ngobila, moi je suis dame colloque. Nazo Lukayo papa, obeta nanga dame, moi je suis dame colloque, je joue j'enseigne. Nazo beta dame, pe nazo laksayo dame. Papa, pardon, bengi sanga nanda kuna yo. Pardon, gouverneur Gentilin Ngobila. Na tienzo to nanga je. So gagnien na dami. Basuli na ba betanga masasi. Ah! So gagnien na dami. Basuli na ba betanga masasi. Priske makelo. Na tie moi si nanga na bana nje. Suli Gentilin Ngobila a gagnien na dami. Na pesie moi si nanga na bana. Ah! Suli Gentilin Ngobila pour muta ko za l'arbitre. Vice-gouverneur, hey. Jekoko Mulumba. Ah! Je viens Jekoko Mulumba. Na tie moi si nanga na bana. Pour la Gentilin Ngobila. Papa, juste. Tout le monde a été un modèle qui a été un dame. Colloque. C'est-à-dire. Makamwa Makofi. Toti que la maître Tchoura Mboma. Ah! Makamwa Makofi. Toti que la maître Ninja Sikatenda. Bisou, tout ça, musicien. Ce qui t'a coûté dans le plateau. Tout ça, la batteur. Toyemba. Yes, c'est Djonga. Bolela kitro. Oh, esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga zuli bino solution. Azui esika ya ye moko akofandi sa idéologie. Esika oyo ba Congolais tout ba kobanda ko yakokutana na ndenge ya defoate. C'est Djonga de. C'est Djonga de. Awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Lokola ntaba ya kitoko pelengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengali koyeba ke c'est Djonga de ba fongola ka ko banda mokolo ya mardi. Ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka ka se moko. C'est Djonga de weekend boza deja ya kosepela. Po awa ambiance lala ka awa na ndenge ya deux fois te. Chaque vendredi, bo banda ko zwa Suzuki Luzubu 4x4. Yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakanate oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi ekobanda kozalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakanate et puis chaque dimanche sombele suka bisanga ndebo kozwa le grand chanteur Emile alias de Mingongo yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betoue ba ou différence yena Tele, mone, nani, ya nani. Che Djonga de. Malolo. Oui, frère. Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîte. La tata King, Che Djonga. Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko Che Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non mon mais c'est quoi qui s'en a je ma mère m'a passé l'en a qui s'est parce que ma mère m'a pas trop son artiste qui s'est gardé On m'a dit, oh, séminaliste suppositoire, oh, séminaliste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostérile, oh, et ça pour la faiblesse sexuelle, et pour la fragilité pour la basse, et qu'on aide ma casse. Mais pour l'ex, sauf que c'est ce traitement, ni on se tout. Il y a hémorroïde, mais si quoi, y'a comme un accord par roulant, on a un jour d'habit sur ma papa. Ce qui vous l'ignit, on mesurait ma centimètre non avant de ne pas là. Pour que l'on conseille ça, on peut mesurer les sous-sous, on peut mettre les boxes, toujours champion. On comprend? Par question nationale, question, on peut se mettre si comme on soutient dans le Congo, quand on a un laboratoire, mais à Messine. Et puis, et ça l'a mis dans le ZT à Congo. Dans le ZT, quand il y a Congo, dans le ZT, mon sous-soutien, il y a Congo. Maman n'a pas Il n'est pas trop possible. Alors, merci. Et qui est-ce que tu as? Et qui est-ce que tu as? Tu as
mais mobile langa tout le monde est au présenté yo et ça la mine à pharmacien congolais docteur Pichu Tonné yébé savant. Je suis docteur Pichu Tondele, pharmacien et formation. Je suis formation à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie. Et puis, je suis master à l'université Marie Ngouabi, et à niveau au Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique thérapeutique naturelle. Je suis œuvre dans le laboratoire CRMTA ou le laboratoire MMC. Spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de la nzete na biso ya Congo. Qui est nion son à la CRMTA et subir un essai toxicologique et puis un essai clinique. Et ça, la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude et bien. Et puis qui est on est à la CRMTA. Ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais si on veut produire la CRMTA, et puis qu'on peut m'amener à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort de Bisso, dans le tradit thérapeute ou le naturothérapeute. Et où est Bisso? Awa na laboratoire MMC, docteur Pichu Tondele, yede sama. Les lots me libino triple action na combo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café et pour n'accomplir sa kimia na ba vie na biso. Pourquoi to bengi ya mo triple action? Maxi Bio Café et ça couper sa solution dans trois catégories ya ba problème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café et ça couper sa endurance pe efficacité singeli. Yami balé. Maxi Bio Café, ils allaient aussi sa graisse nion son anzoto. Au pire, couper sa taille ou esengeli, libumu ata soki mokete. Et yami sato. Au pour na baiba mesala kosala mosala ya pasi, mokolo mobimba. Anase ya moi, tope na se ya malili. Maxi Bio Café, ils allaient couper sa vitalité, pe énergie, ya kosala mosala makasi ou ta mokolo mobimba. Bosimba ete, Maxi Bio Café, salami na ba plante naturelle et pe efficace. Ezali na lolenge nini esengeli komela yango pona ko bénéficier na triple action pona ba ebazali na mikili ya poto ba ebalingi kozwa Maxi Bio Café bolo na biso na nzela ya singa na ba numéro etia miwana pe na ba adresse ototili bino Maxi Bio Café et pona ko pesa kimia na ba vie de couple na biso na ba santé na biso Maxi Bio Café ezope sans auto kolongono. Ah smoke, félicitations. Obomi ba wangila na moniti na ba commentaire ba tubazo loba soki pena patron ba wangila asa pena un vrai papa alongola bana wana misala alongola bana wana misala basali suni ya ba wangila nyoso smoke ye moko na kitar azo sala changement ya ba chanson ayemba masengu mabe yo nzambe na ngai wangila banzembu eza ya bie. Mais à quoi yemba banzemu na bangote? Ah! Banzemu na bangomo akoki ko yemba ngote. Na ebi sagabino yango siko ebandi. Eh! You can yes awangila. Eh! Eh nzambe na ngai ah te. Ah! Fukulongola mwana musala. Ah! Fukulongola mwana musala ya munoko supu oyo. Ah! You can yes. Eh! Ototimi ezate na plateau soki ototimi ezalaki neto ningaki quand même to sasire ke mwana oyo ayebi koyemba papa te yoka siko ngani ngina so yemba tala tokobeta bater se dernier te koyemba bayini nanga baluka kanini twin twin ngamoko na yemi ngamoko na betina kita
Yoka siko ya wangila. Ozo luko kende wapi simoka kobo mayo. Ozo luko kende wapi simoka kobo mayo. Smoke félicitations. Tony Koko félicitations. Ba musicien tant tozo lo ba ete. Toye ba kalisu ba fonction na binote. Ozo porte parole. Toza musicien. Eye ba nakate. Siko yo Tony Koko. Ozo initiative ya bien. Na minute e komika fara fara. Papa, moutou ko sa yote. Mina te so oké na quartier la terre. Ba musicien nous sommes le kawana. Et ça quand ami balé bazaga posé à Kofi Olomide. Ah! Et ça quand ami balé bazaga posé à Kofi Olomide. Et belé bazo bango na quartier la terre. Vidi nez alaki. Batalité na vidi oyo. Atel makada. Ba musicien oyo. Ba musicien oyo. Kofi Olomide le grand mopao. Azwa bango na gou. Na posa. Pe a luka bango. Pe a sala ba recherche. Pe a lota bango na ndoto. Eza fe regola na sindi leke. Ah! Eza fe regola na sindi leke. Na ebi sa yo. Ba misi. Na zo ebi soma gamboa solo. Memi ba burompe la. Ba zala chwa ya Kofi Olomidete. Ah! Vidi ne zala gina kiti. Voilà. Toko ti na deuxième sujet. Pardon. O stasyo eza likolo. Na zo ebi sa. Nga ite mouna lela ki na television. Na ebi si ba kongole. Ba wangile bazo lukanga na minduki. Ba wangile bazo lukanga na macheti. Bolobaki nazo sala ba vanti. Siko yo Alexis Wechi. Ozo lela na ba television ke bazo lukanga ba bomayo. Siko yo pozo sala ba vanti. Ah! Siko yo pozo sala ba blacky. Ozo mona. Totika ba biloko wana. Bitume miziki fwa suka na miziki. Biso toza wana poto wana poto. You guys see liti nanga na sobu nani. Papa. Et comme il place nous sur la okende, bah ouangi la soba moningai, bah maïti volume. Ah! Mais c'est musique à moi na mboka photo yo kayango. Comment nangani na zobunda? Autotime longwa. Ah! Autotime longwa. Musique faut zonga naturellement. Yo kani singani na fandi boye. Musique à bah ouangi la nanda kunayo kayangote. Awape, na zobu maliba la kalate. Ah! On a comment mona madame nanga comment kene tasho bah ouangi la. Ozo mona. C'est à dire Mathieu Bonché. Page publicitaire. Oui. Tant que vous avez vu ça, Kofi Olomide, c'est une légende. Aza légendaire. Bon, ni maki yangote. Au monique, Kofi Olomide, tant que vous na ye, bozo kokate. Bon, comme il a créé les nains, comme il a créé. Ah! Bon, comme il a créé les nains, comme il a créé. Oh, papa. Oh, n'ayez mon sel ensemble. Ok, nous pèse à confier l'homme de comment vous connaissez. Ah! Ok, nous pèse à mon père, comment vous connaissez. Oh, moni. Ah! Tala. Té. Osa ma casse à confier l'homme de. Problème, il y a un minute. Yo. Bisson à ma congo. Et ça va qui se dit, ok? Tala likamosu na mina lobango ya salama be. Ah! Bisu na ba Congo kale zalaka boye. Tile lo kisi wana na ebine na sala ango. Ezalaki soki moni. Mutu. Asuminye na porte ndaku na yo. Zwa poussière makala moto. Na kisi moko soko chengo. Akoma koyoka mataku moto. Ah! Yango siko na soibi sa Kofi Olomide. Ba wangile nyo solo kola ba nye na bango etikala na mon fleri. Nalo sala kisi wana to sopa nadal. To tala siko yo. Place bago tembo na matakwe sala bango moto. Ah! Ozo mona. Page publicité. Toke na page publicité to si sana biso. Parce que photo ya mabatu msusu. Lizou. Michi Banze, la fleur du jour. Femme intelligente. Tata pambola yo parce que. Ozo sepeli sabana na Belgique kuna na aloste. Ezo pesa kitoko makasi Yunishi Banze la fleur du jour tata pambola yo bandeko Yunishi Banze aza kongole balobi to konsomaka pe ba bienfait ya bandeko na biso soki ndeko na biso asale loko kitoko ba kongolezi to konsome ba biloko na bango eko pesa bien makasi Yunishi Banze aza na boutique d'habillement aza na boutique ya biloko o etali Bagou obo sepe la gagolia. Soko kei na katia maison, boutique, Yunishi Banze, obo sepe la makasi. Tozana ria, Monogram, Western Union, na katia boutique Banze,
Banze full service. Tata Pambola, moi si Gitoko. Merci na mon grand frère. Oazo soutenir Ngaï Mingi. Bienvenue Kamba Apocalypse. Vende. Futur député. Futur député. Yende Mobali Yama Joli Kamba Apocalypse. Vende. Nzamba Pambola yo. Waneza Libota. Merci na agence de voyage Eric Travel. ADG Eric Mwamba, Tata Pambola yo, Fiti honorable na biso pe ya Changu na Kimbanseke. ADG Eric Mwamba, Tata Pambola yo, ozana posa visa ya Mexique, ya États-Unis, ya Canada, ya Europe, partout Afrique. Contactez agence de voyage Eric Travel. Soki ozana ba numéro te bengangai na kopesa yo okosepela makasi. Merci na maman Odete Chibambe. Maman femme sociale, maman Odete Chibambe, maman Nzamba Pambola yo, moi si kitoko, femme d'affaires, femme sociale, maman Odete Chibambe. Merci na PDG Costa Couleur, patron alimenté. Merci na Kelvin Senkoi. Merci na Attila Boutique. Ye boutique ya chaussures na Katia Turquie na Istanbul. Merci na Kenny Boutique, Tata Pambola yo, Molati Simonene na Kata Tirki na Istanbul. Merci na Boda Fashion, Tata Pambola yo, Molati Simonene, Oya Zola et Tabiso Kitoko. Awa Soki Komo na we kotite, Eza Pasipe Mawa. Merci na Jigal Fikipo, Poto na Poto, Tata Pambola Poto na Poto, Mbuta Bron, Ngemewa, Tata Pambola yo, Mbuta Bron, Jean-Luc Mukoko, mon grand frère, Babo Magamoto na Petrolite. Merci na Pichu Kimpoala, Tata Pambola yo, Double Boss, Bosco Sakata, Tata Pambola yo, Ignace Bangala, 5 étoiles, Tata Pambola, Bazo Mazita, Mwana Mumbala, Tata Pambola yo, PDG Dani Sable, Mokonda Basa Konda Sable, Soki Aoningo Tonga A, Luka Ye, mais Paul Muntu, PDG Paul Muntu, Yene mutu azole sa biso na Kinshasa. Molesi munene le patron PDG Paul Muntu. Tata Pambola yo PDG na biso. Merci na batu nyonso obolandi biso. Tobundela ba valeur, tobundela oya malamu pona lokumu ya République ya Congo. Ngai na lingi soko za joueri, pardon. Pardon, ko présenté nga ba cité, présenté nga ba le na terrain. Ah! Soko za joueur na mboka, ko présenté nga ba cité, présenté nga ba le na terrain. Soko za musicien, ko présenté nga ma kofité, présenté nga lo yembo na plateau. Ah! Soko za musicien, présenté biso lo yembo na plateau. Ba patron ya orchestre bo za le veillé. Soko moni mwana moko ya na orchestre, ozwa une erreur, loko la chanteur, omoni ke na ki porte parole simbi. Commissaire porte parole. Ah! Commissaire porte parole. Ozomona ba musicien na mboka na biso o bazuya na mupepe na bangwa sika. Eza lokwa ba smoke. Smoke a gagné. Eza smoke nan. Smoke, smoke aga. De la team water. Smoke de la team water. Mm. La team water, pardon, Gogan. Gogan. Namona ba kado po na smoke. Ah! Mwana suka zo longolo soni tanke papa. Funa muna ba kado. Wata Gogan, lokolo yoka kangai, na ebisi oboye, pardon, sala kado mokwa munene, pona smork. Alongoli osoni na ba page, na ba TikTok, biso to banoka ni salatimi wate za orkesa ba vantirie. Ah! Mene yeko konfirme ke, ezo orkesa ba responsable. Epi wata, aza formateur. Merci beaucoup. Le 24 juin, nga nanza mouta batu nyonso. Le 24 juin, bande de Costa de Martyrs, frère de Gaulle, la chaise de Niance, Bagolois, Bagolois, Nyonso, tant que père spirituel Nabino, Nabeng Sibino Nyonso, Bandeko, Oningoso Mbapolo, chapeau, Yabagolois, communal, po, Bagolois, baza bien organisé. Ozomona, bilo musu na olo boka sa lokwa na obela mutume, nazo tala pende ni batu baosela likambo, basali Bapolo communal. Namba chapeau communal. Nenge boza na commune ya bino. Ba okoma ba Golwa commune tel. Bo kontakte ngayi. Oza na posa 1000 pièces. Osomela bana quartier na yo. Bana commune na yo. Pona ba Golwa pona le 24 juin.
bo contacter ngai na ko lakisa bino ba boutique place oyo bazoteka ba polo communali pona ba golois nyonso tata pambola biso mais artiste monsieur Manuel Makanda Samuel Makanda atangela ngo classe Samuel azosa la fierita ba congolais na Amérique kuna na États-Unis Samuel Makanda na banego landela Samuel Makanda na zuba nzia munaye na kena ngope ingénieur play na lobi papa pardon telela na bason oyo bambuma yoto timi na kati ezate ah telela na bason bambuma yoto timi na kati ezate aibi singa lobi Samuel Makanda c'est un véritable chanteur kende lukaye kaka nengo yoki na studio soki bokuta ni pe bokoyo ka ngoka bongo ah soki bokuta ni bokoyo ka ngope kaka bongo mais félicitations à Samuel Makanda mwana o voice soki voice nani Ready voice. Eh, masque ne yewana pe idéologie hein? Ah, masque ne yewana pe idéologie. Red voice tata pa mola yo, Messi. O kangi pe masolo na kwa na yo hein? Ah, Messi. Ronaldo. Tata pa mola yo, ngai naza molobeli ya ba evre nyoso kitoko. So wo contacter ngai. Ozana na mbongo te yogisangaka sona yo ngamoko na koyoka ngona litoi na ngaya mikolo nena kozwa tansiko na bana kolobela yo me kobosa na tena zape mtu eh ah eh ya ya balobelo ka ya pamba boy omoni na kavesa munoko supu ah omoni na kavesa munoko supu aibo yembate to sisi abiso mission na kavesa munoko supu aibo yembate aibo yembate or qu'est-ce que c'est un mutu moko ya mo kofia lobaki faut qu'on s'appelle mutu malam bakoko asoni ah bakoko asoni smoke a beti bino ah bakoko asoni smoke a beti bino on est arrivé presque à la fin mesdames et messieurs merci à ya Alain Silo et merci na mama sa tout balingaka émission pc la plus merci beaucoup à Rombox Yannick Inia Mutalongola Tiangu Sony Fondation Mouchi Trésor Mouchi merci à vous et Nabo Sanité ya héritier Mvoma ba merci ebele héritier Mvoma esa zakaka azali papa to tika ba komo mususu ba do no kabela bisote likola ba kombo wana héritier Mvoma merci à Jerry Bolakofo citoyen du moment yebe mokonza ba visa naboi papa citoyen bolofoko te naboi papa on se retrouve la semaine prochaine combien de visa ya citoyen ah yo si combien de visa nazo swakalati swa na confirmation à la prochaine bye.